Psaume 2. Pourquoi tant d'effervescence parmi les nations? Et pourquoi les peuples trament-ils ces complots inutiles? Pourquoi les rois de la terre se sont-ils tous soulevés, et les grands conspirent-ils ensemble, contre l'Éternel et contre l'homme qui a reçu l'onction de sa part? Ils s'écrient, faisons sauter tous leurs liens, et jetons au loin leurs chaînes. Mais il rit, celui qui siège sur son trône dans les cieux. Le Seigneur se moque d'eux. Dans sa colère, il leur parle. Dans sa fureur, il les épouvante, en leur tenant ce discours. Moi, j'ai établi mon roi par l'onction, sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret qu'a promulgué l'Éternel. Il m'a dit, tu es mon fils, aujourd'hui, je fais de toi mon enfant. Demande-moi, que veux-tu? Je te donne en patrimoine tous les peuples de la terre, et le monde, jusqu'en ses confins lointains, sera ta propriété. Avec un sceptre de fer, tu les soumettras, comme des vases d'argile, tu les briseras. C'est pourquoi, roi de la terre, montrez-vous intelligents. Vous, qui exercez le gouvernement en ce monde, laissez-vous donc avertir. Servez l'Éternel avec crainte, et, tout en tremblant, exultez de joie. Au Fils, rendez votre hommage, pour éviter qu'il s'irrite, et que vous périssiez tous dans la voie que vous suivez. En un instant, sa colère contre vous peut s'enflammer. Oui, heureux sont tous les hommes qui, en lui, cherchent refuge. Nzembo ya mibale. Yawe abulisi mokonzi. Pona nini bikolo ezali kosala makelele, pe bato bazali kosala makita ya pamba? Bakonzi ya mokili, batomboki, pe bakambi, basangani, pona kotelemela Yawe, elongo na mopakolami na ye. Bazali koganga elongo, tokata minyololo na bango, pe tomikangola na bokonzi na bango. Kasi ye oyo avandi na kiti na ye ya bokonzi, kuna na likolo aseki, Yawe atioli bango. Agangeli bango na kanda, apelisi kanda makasi na ye, pona bango alobi. Ezali ngai nde natiaki mokonzi na ngai na Siona, ngomba na ngai ya bule. Nakosakola mobeko ya Yawe. Alobaki na ngai, ozali mwana na ngai ya mobali, na mokolo ya lelo, nakomi tata na yo. Senga ngai, pe nakokomisa bikolo libula na yo, basuka ya mokili bozwi na yo. Okoyangela yango na bokonzi ya ebende, okopanza yango lokola mbeki ya mabele. Yango wana, bino bakonzi, bozala na mayele, bino bayangeli ya mokili, boyoka likebisi oyo. Bosalela Yawe na kobanga, pe bosepela na kolenga. Bopesa mwana na ye beze, nokite akosilika pe, bokokufa na nzela na bino, pamba te, kanda na ye epelaka noki. Esengo na batu oyo, bazwaka ye, lokola ebomba melo na bango. 2. Why are the nations so angry? Why do they waste their time with futile plans? The kings of the earth prepare for battle. The rulers plot together against the Lord and against his anointed one. Let us break their chains, they cry, and free ourselves from slavery to God. But the one who rules in heaven laughs. The Lord scoffs at them. Then in anger he rebukes them, terrifying them with his fierce fury. For the Lord declares, I have placed my chosen king on the throne in Jerusalem, on my holy mountain. The king proclaims the Lord's decree. The Lord said to me, you are my son. Today I have become your father. Only ask and I will give you the nations as your inheritance, the whole earth as your possession. You will break them with an iron rod and smash them like clay pots.
Now then, you kings, act wisely. Be warned, you rulers of the earth. Serve the Lord with reverent fear and rejoice with trembling. Submit to God's royal Son, or he will become angry, and you will be destroyed in the midst of all your activities, for his anger flares up in an instant. But what joy for all who take refuge in him.